Cet amour d'enfant. Nyonso te, biso tozali papa kenda, mais aotika moto okomplike bato. Arcage déjà 9 ndule na RDC 110 baplein. Tobeti na Matonge plein, tobeti na Bandal plein, toke na Mwanda plein, toye na Boma plein, toye na Matadi plein, toye lisusu na Beni le Visionnaire na Kasavubu plein. Donc nga déjà donc 110 me naosala baplein. Donc papa Mbakei, biso toza kwa toza makambo, bato bazela bamise ya club bana mosika bapesa biso chance. Ote kozala na problème monene, koza na biso akufaki, ça fait déjà 5 ans. Bato na bato esika baza bazobonga, babendo baza na bastudio, bacole noir, bapati bacheko bakompomi yake viva la mosika mpe eza na studio. Ezali mouvement, ezali ngai, ezali baza bavoka badadepef, babob jamosket, tozalaki bato ebele wana. Tozalaki na pause, eza lokwa boa na pause. Yo zwi cope mpona tala papa baza star ya monene. Ti lelo bahommage nde ezocontinue na bakikwiti, basalaka bahommage ya papa na bakisangani, basalaka bahommage ya papa Matadi. Sikoyo bayi na posa baartiste ya papa oyo bazala mele. Tokomi kuna, tokokuta makambo mosusu, batie bainstrument, basali bamakambo ebele. Bon, yango ekomaki bongo. Mais nga ntango napazaki mouvement eza oka complet, bato tu baza. Nga nazoka studio. Etsa Afrique centrale, Sandele Sage. Nene Tibi parti comprendre héros. Et j'ai mis grâce à ton amour. Bateya ya mamezanga bilete mpe minerval, kasi eleki baleso bamaître baprofesseur bapesa ngai. Mama, soki ozalaki kaka na bomoi, mbele nasengi batya yo ministre éducation eleba. Merci monde entier, bozolo na biso partout dans le monde, enseignant sur moi, Alex Malmola Mouba, le Benjamin de la presse, encore et toujours, bokota mpona kosabone massivement la chaîne na bino po esalaka biso bien. Bopartage bavideo na biso, po aimer, bocommenter wana défense na biso. Un grand merci à toi na ma fille depuis quelque part na biso, babote ebele, mbote na lisusu Armani Kabeya Merde, babote ebele place ezali. Merci na Olivier Ilonga pour l'assistance, Patrick Ibase courant ya Chine na bosani te, sans oublier ba bon séjour déjà na le jeune boss de fils du pays Apache Mupi, mwana mama Lida Kashogi, babote na, sans oublier docteur Adelar Bila, donc babi avec impact na idéologie na Samba Sylvie 4 wana oza vraiment déjà mobimba. Je reçois pour vous aujourd'hui Archange Epeuple, le choix du maître. Tosolola vraiment makambo ebele, makambo etali depuis tobanda kozela disque. Nini ezobloke disque ya Archange ebima te malgré baconcert azobeta? Nini ezobloke disque ebima te? Tokosolola yango tout à l'heure na Archange Epepe Olivier Lilonga. Soki oza prêt, fongolanga vraiment, tosolola déjà na Archange Epepe ya Kijeli. Bonjour Archange. Bonjour Alex Ngandu, garçon de bus. Ouais, ça va très bien, ça va très bien, ça va très bien. Voilà, quand j'ai peuplé monde entier de GMI, ekozalaki pa papa oyo ba 10 ans, mais bato base dérangeaka 5 ans yango oyo depuis matanga papa, depuis papa oyo batika biso, bancien tout ya viva nano kosala te eloko moko te. Bino tokosangana, kokende kotala ata mama, tokobeta concert moko ozala yebi bino eloko eblokaka eloko wana esala. Bon, ezaka organisation, nayebi ke ya mosusu papa ndenge abongisa 6 ans, bakosala yango kua, bakosala bango yango. Ezaka organisation, ezaka organisation. Tokokutana jour mosusu na bavie bamaster, tosalela yango mpona papa. Donc kala mingi te bato bakozwa. Kala mingi te bato bakozwa. Na 5 ans oyo badanse esalamaki, baabsence ya bamusicien ebelaki mpe ezalaki yo moko mpe présence no vraiment emonanaki. Bon, nazalaki te, nazalaki na Congo Central, tobetaki patisi sport kwangilale le bosa mboka, napesi bango esika aza. Tozalaki na Congo Central, tobetaki na Mwanda, tobetaki na Boma, tobetaki na Matadi, toujours mpona bahommage ya papa. Yo bomoni tozalaki absent na makambo ya papa na Kinshasa. Voilà, absent na makambo ya papa na Kinshasa. Donc bona mona ti déjà bacomprendre. Tosolola makambo ya disque, makambo etali oyo eza actualité. Tomona déjà nzembo ya Lebaron so nabosani kosala na frère na yo échappé, champ promotionnel déjà ebima, nzembo mosusu mpe déjà ebima, mais disque intégralité nango nini ezoboke disque etili? Bon, nde toza boye, tozwi temps totravaille trop, tosali déjà 11 titres na 7 clips. Donc na net déjà toza na Wili Lukanga le Baron. Wana ezalaki baflash mpo bato bacomprendre ke toza na Wili Lukanga le Baron, toza na Jackson Fula Ngenge, toza na Livre d'or Prince Monzale, toza na Papi les autres Choluka oyo toyemi na Chiri. Donc wana totiaki yango na net mpo bato ya libanda na bato nyonso bacomprendre ke Archange aza. Et puis awa déjà na fin du mois awa tozobanda promotion na ndenge ya Kisasa, tobisa no basingle. Alex, avant bato bazwa no intégralité album, toza nano na basingle. Donc lala awa bato bazwa numéro 1, numéro 1 oyo tozobanda promotion. Et puis bapapier les autres, baudi Lukanga le Baron, promotion nango toya après. Promotion nango koya après, kotala apparemment dire ndenge baquestion bafani mosusu batunaki, eloko ezokoki akangi eza problème ya producteur. Eza kutu problème ya producteur te. Nango producteur déjà na sisi déjà baclip, na sisi déjà studio. Yo moko makambo nyonso? Donc toza na bamanager, bazali baleo Mabuba, bazali, toza na bato ebelebele tozotravaille na bango. Mais disque ezalaki na ngambo ngambo wana ozalaki producteur et puis baleo Mabuba baye, bamanager na biso baosala makambo. Donc kala mingi te bato bazwa intégralité album. Mais awa toza na kaka na basingle, toza nao na basingle. Soki tosombi mboka, après bato bazwa intégralité album. Toza kaka na basingle na. Voilà, disque ekomona makambo etali, makambo etali elingi oloba nini? Makambo etali olingi expliquer monde nini na terme wana makambo etali? Bon, makambo etali eza na badomaine tout. Omoi nde tofandi so lelo, ngai na okona 2021 tokopanza te. Eza makambo etali ndenge mboka lelo COVID-19 ekushaki mboka. Eza makambo etali lelo nde tosala awa hôpital Elonga na koya Mosamba na 24 epa docteur Adela Kudimba. Eza makambo etali. Donc makambo etali eza na badomaine tout quoi. Nde papa oyo bakosi 5 ans nga album ezobima, eza makambo etali. Donc makambo etali. Voilà, makambo etali monde entier ezolanda. Tosepela mpe bato bayoka belle voix ya Archange à travers chaîne na biso. Bato bazolanda biso mpona kosepelisa bato tu balingaka oyo, et puis na bato tu balingaka Viva Wemba, Papa Wemba. Kokamwa ye motindo komi osalanga, kokamwa ye Otis. Jésus Christ akufaki mpona mazabala bisangala, akufeli bolingo ya Otis Nzoko ye Ferlande. Maloba sukali na monoko ye, lokola nakokaka te, nakoma nanga fanatique na yo ye numéro 1 ya bolingo na yo ye na numéro 1, ndenge yozalaka kobenganga numéro 1 ya bolingo na yo ye na numéro 1. Souviens-toi encore de cet amour d'enfance. Ne me quitte pas, ne me lâchez pas, mon amour. Je t'aime, je t'aimerai toute ma vie. Nga nalingaka yo, mama nzonanga, napesa yo ye bolingo ya bomwana. Otise ozalaka kobenganga numéro 1 na bolingo. Bonesa mpe kaka moko ya makambo etali. Bon, yango nde moto ezobima bwa, yango nde mpena moto ezosomba mboka. Donc yango moto ezobima kala te bwa, numéro 1. Donc tozosomba mboka na kotala nde terrain moko mpe koma nango glisse. Eloba nango Lionel Kaso ya mwana boto Archange, est-ce kokos'impose te? Parce que apparemment bana tu oyo ya Papa Wemba nde bozala on dirait motu vraiment bimie na makambo, vraiment basuccès, donc kobeta vraiment koyokana. Donc nze makila wana boza nango toka makila nyonso. Te, papa kenda na makambo nyonso te. Biso tozali papa kenda, mais aotika moto okomplike bato. Archange déjà 9 ndule na RDC 110 baplein. Tobeti na Matonge plein, tobeti na Bandal plein, toke na Mwanda plein, toye na Boma plein, toye na Matadi plein, toye lisusu na Beni le Visionnaire na Kasavubu plein. Donc nga déjà makambo nango ezokende bien quoi. Donc 110 me naosala baplein. Donc makambo ezali. Donc papa Wemba akei, biso toza quoi, tosala makambo. Bato bazela bamise ya club Viva la Musica bapesa biso chance. Tote kozala na problème monene kozala biso akufaki, ça fait déjà 5 ans. Bato na bato esika baza bazobonga, babendo baza na bastudio. Bacho le Noir, Apachi Pacheco, Bakompo Miyake, Viva la Musica mpe eza na studio, Arcash bazosala makambo, basela le tokolase et puis bakojuge biso. C'est ça. Est-ce que comme on pele na mateo ka basala kita ba ba yo oza parmi bato bapanza orchestre to papa mabuku. Kopanza orchestre. Ah, olongwa kaka bakokenda na bacamarade ozwa cope bango mbangu kobenga ata mama te kokima. Ezalaki mouvement, ezalaki ngai te, tozalaki bazamba avocat, badadepef, babob ya mosquet, tozalaki bato ebele wana tozalaki na pause. Eza lokwa boa na pause, yo zwi cope mpona tala papa yemba aza star ya monene ti lelo baomage nde ezocontinue na bakikwisi basalaka baomage ya papa, na bakisangani basalaka baomage ya papa. Matadi sikoyo bayi na posa baartiste ya papa oyo bazala mele tokomi kuna tokokuta makambo mosusu, batie bainstrument, basali bamakambo ebele. Bon, yango ekomaki bongo, mais nga ntango napazaki mouvement eza oka complet, bato tu baza nga nasuka studio na s'organise na mwana mobali eza ndenge. Que celui qui a deux tuniques partage avec celui qui n'en a point, que celui qui a de quoi manger agisse de même. Confère Luc 3.11. C'est dans cette optique que l'ONG APO vient redonner les sourires aux opprimés, aux personnes vulnérables et sans abri. ONG Audace pour les orphelins, APO en sigle, ezali wana pona kosungana na bana bitike, basi bakufela mibali, bato oyo bazangi makoki ya kofuta na lopitalo to pe bisika ya kofanda. Bongo, soki omikuti na makambo nyonso oyo totangi, okoki kobenga biso na ba numero oyo. Je suis à Pau. Je donne un geste et je garantis un sourire. Nga nasuka studio na s'organise na mwana mobali eza ndenge nyonso papa te yo ozwi ndako ya kofutela olongo na famille. Non, naza toujours na famille, mais nasuka studio na s'organise po papa Mbape fo azala bachaine bosala ngenge lelo makambo toluba yango biso toa détermine ke soki makambo etaleli numéro 1 nde moto ezocomplike bato, so numéro 1. Voilà, numéro 1 compliqué par parole ya Archange Pepe. Donc kala mingi te tokozwa koma numéro 1 neutralité nango, parce que artiste déjà assuré biso maintenant ya sorti na 2021. Bon, nde toza boye, tozosala clip nango déjà lala. Donc kala mingi atosala clip nango, soki tosali clip nango nde epi tosali bafiche, tokontinue Alex Ngando koposte, puis tokoleka na baetando ya ike, tokozonga mpana kolobeta date oyo numéro 1 ekoki. Voilà. Single na biso ya sika. Single ya sika. Na kotala badisque oyo ebimi récemment ya bandeko mpe bacollègue na bafrère na yo, ozojuge yango ndenge par rapport ya plan? Bon, nasepe na bamasa tout, félicitation bamasa pays oyo bayebisi baorchestre na bango, ça va, bamasa tout, ça va, ça va. So moninga abimisi eloko ne bato bayebi, babimiseki message eza capté. Donc bamasa tout, ça va, bazela mpe na clan bala mosika bayoka le choix du maître 100% star numéro 1. Voilà, quand je tokende suka, me na olinga osala biso mwa jimon vraiment ndenge okoti na biso, sakani vraiment na biso na babiloko ya papa na mwa ndambo ya makambo etali topekela biso na suka, epuis kopesa baprogramme ya makambo basiplace ya barépétition motu wana. Nazalaka trop timide, soni kolobelwa en face, kombe motema nanga elela yongo, ata na répété bapoésie d'amour mpo nalobela yo e omoni kozwaka shimi soki emoni yo voltage amuna motema eza kokontero kura nango ekoki kolima te eso ya Afrique centrale sans délestage nene nsimbi pasi comprendre que j'ai bikasa ton amour mateya ya mama ezanga bilete mpe minerval, kasi eleki baleso bamaître baprofesseur bapesa ngai. Mama, soki ozalaki kaka na bomoi, mbele nasengi batya yo ministre éducation, mbele bapake baprison nyonso bakanga. Oyo nini osalinga, opakolinga soni na miso ya bato, didie pasi na nga na loyembo, bato tu bangweninga tala. Okokisi nga na kipwaka mama, nazondima te. Alexis Tamba, ochange ba couleur lokola kameleya. Wapi bolingo yango e, tambolaka kanga mon amour. Voilà, merci Nabi que sepelisi bana monde entier donc la belle voix ya Kanji. Sinon ba programme ya mouvement, ba programme na yo, numéro ya contact na yo bato tout baluka kolanda yo. Bon, ba programme nde toza boye, olobi déjà tozokende Congo central, tokobeta na inauguration ya restaurant ya pasteur Patrick Felix invité biso, tokozala wana et puis tokozonga awa na Kinshasa mpona ba séance na biso ya répétition chaque vendredi na Wasimba wana na parking ya Molanga coin ya Makanza. Donc wana tokobanda kozala wana chaque vendredi epai Trésor Issa na bokasi ya Blaise Wifi, tokobanda kozala wana et puis bato bakozwa ba production partout. Donc c'est ça. Voilà, numéro ya contact na ba dédicace na bango. Bon, bato babenga biso na plus 243 82 18 670 65 82 18 670 65. Mireille Mayamba de Londres, hein? Mireille Mayamba mwasi mobwaka na Londres, napesi ba gros bisous, napesi merci na Vianney Kande, merci na Otis Ntsoko, merci na Elvis Alomba, merci na Papi les autres, merci na Vianney Kande, merci na José Carlito, merci na Rocco Masala, merci na Batutua. Awa toza bongo na hôpital elonga pa Dr Dela Bimba, bana poto soki boye king, hein? Moi malaise wana coin ya 24 na coin ya Musamba wana pa Dela Bimba, donc wana mpenza tuka okozala mpenza pepele. Donc nga moko akansi talaka na ye awa mpona ndenge ya mwa contrôle mpona ovoyage mwa contrôle. Et puis merci na wana Alex Ngandu, et puis bana Bandal, bana Ngiringiri, bana Kasavubu, bana Matonge, bientôt makambo etali mais bozwa no numéro 1. Donc c'est ça. Voilà, merci, c'était là quand je PB, je pense numéro epesami, ba programme epesami, donc appel pour soutenir vraiment artiste parce que clan vive appel, il faut vraiment esala makambo. Et puis nde eza boye, Babi Ngoma le générateur de boule, motema ya China Mianda, la dame de Mokili, bato bala na mikolo oyo, donc talaka couple ya kitoko bongo, donc napesi bango bango. Voilà, numéro eza wana ya Archange PP, bobenga bosoutenir artiste plate parce que plan vive mpe il faut ebima, batalent eza tellement ebele, donc appui na bino yango ekotombolaka misiki ya Congo. Merci na Olivier Ilonga na assistance, merci à toi Brice Mubi place ozali, merci à toi mama Afi, oza tellement ebele, Patrick Faze courant Chine, Nathalie Ramazani mama na Mayela. Patrick Trifase, Patrick Trifase, Patrick Trifase, triple boss wana masana ngambo. Voilà, maman Safi Kilonga et papa Eric Mikembe, vous êtes tellement nombreux, donc la vidéo est trop soto, Mio, Kiki, Baye, Malasi, Makaka. On se retrouve à la prochaine. Bye.